esika bozali na kati ya mboka Goma tozo solola likambo litali sécurité na kati ya est ya République na biso tozo ya bandeko kitambala mbote ndeko kitambala ah mbote bandeko na biso mandeko na biso ya diaspora encore to sepeli kokutana na bino malgré distance mais technologie ezo pesa biso opportunité ya ko informer bino. Vraiment, to remercier Nzambe, to pesi bino mbote, to pesi bandeko na biso nyonso partout bozali na Bukavu, bolo premier, bolo 2, 3, 4, 5, 6, to pesi bino mbote, Nyamogo, Essence, Panzi, Kasie, Mudaka, Uvira, Nyantende, to pesi bino mbote, bandeko ya Kine, to pesi bino mbote, Kordo Ibra, to pesi bino mbote na Kine. Oyo zo sala pona intérêt à partir vraiment courage topé simbote bante on a vu ça en France États-Unis topé sibino mbote merci les dames et messieurs toujours le bela likambo l'Italie sécurité lokola na lobaki yango na ebandeli ya manaka oyo et yo kamiki bazalendo ba tira ki convoi ya ba M23 amiscal na espace oyo ba M23 bazo contrôler mais les résistants wazalendo bazwa ki ya possibilité ya kokoma biska wana pour que ba tendre pied amiscal l'autre solo ba ba wazalendo oyo bazo kunda na est ya république est-ce que résistance oyo yo kamaka ki bazala kanango est-ce que ezali mokolo ya omoni lelo to informa kabino ke bitumba na oyo tozo tozo Sibir na este imposé par ba occidentaux au moins malgré tout ba congolais baza na détermination surtout les jeunes résistants bazalendo topesi bino mbote na courage oyo bozo sala sur terre ezo sepelisa biso oyo action bosala ki kozwa major wana rwandais oyo bo beta ki e vraiment courage oyo nyonso bozo sala vraiment tozo ezo pesa biso force ya ko accompagner bino omoni bitumba wana tozo vivre lelo eza lokola bitumba ya Vietnam na États-Unis ba vietnamien parce que bazalaki na détermination ya ko défendre mabele na bango nde etindaki bango kolonga bato wana mpe na biso toza na détermination koleka ya bavietnamien tala lelo malgré information oza na yango ke munyarwanda azo kontrole kichanga me tobetaki bango ambiscade na 9 km na kichanga tobumaki bandeko na biso babumaki major na bango rwandais me bazo informe bino te omoni lelo bitumba wana tozo vire lelo pourquoi tozo confirmer ke tokolonga bitumba wana tokolonga bitumba wana parce que biso peuple congolais à partir ya chef de l'état état major na biso malgré ba espion na kati armée na biso renseignement na biso oyo bazo structurer lelo oyo nyonso tozo travailler toza na détermination ya kolonga bitumba wana omoni koperdre bitumba ebandela na mutu ya moto oyo nyonso mokonzi ya mboka azosala lelo aza na besoin na biso nyonso na accompagnement na yo nanga omoni o détermination ya babana na biso bazalendo bazo défendre mabele na biso parce que baza na détermination omoni o basalaki na 9 km na kichanga major rwandais omo babetaki c'est parce que baza déterminé mais na ba média bazobisa bino ke kichange za sous contrôle ya ba agresseur na biso mais ba beta ki major wana rwandais na 9 km na cité de Kichanga oyo tozobisa bino eza information vraiment eza bien vérifié donc to lingi to motivé to encourager ba congolais nyonso partout bozali il faut bozala na esprit lokola ya biso peuple ya Goma bandeko na biso ya Kanyabayonga bandeko na biso ya Kasee bandeko na biso ya Sud Kivu bandeko na biso ya Walungu partout bozali il faut ko continuer à se mobiliser parce que bitumba wana eza ya biso nyonso
Il faut tous aller toujours derrière Sima Mokonzi Mboka. Ce qui est au moto azo sala traizo, kende ko luka moto yo ko pesa information wana. Parce que omoni bitumba nyoso même na Bible. Ce qui moto azo trahire bande ko na yo, moto wana il faut subir peine de mort. Ezan même na Bible. Na histoire ya kala. Bato nyoso basala ki ba traizo. Ba mérité peine de mort. Même Oyonde et Tindaki et Européenne, et à part l'Union Européenne, non, la deuxième guerre mondiale. Oyo décision à peine de mort. Et ça, les Occidentaux ont bandaki na décision. Parce que Bakutaki, na armée Navango, ba trahison et les cas qui mingi, ne batiaki oyo système, y a peine de mort. Nde et pour ça qui vango ko stabiliser l'armée Navango. Mais lelo en Afrique, omoni ceux qui ozo bona lelo. Ba autorité na biso ba comprendre que il faut ba lever moratoire ya peine de mort wana. C'est parce que ba comprendre que il faut batia eloko wana na armée nde etindaka armée ekoma na efficacité ce qui armée eza na trahison armée wana ezalaka te na chance ya kogagner bituma te. Donc ce qui to tie eloko wana na armée na biso ce qui to lever moratoire wana oyo to sala ki vraiment encourager batonyoso ba batia ke forna na bango ko lever moratoire wana vraiment félicitations oyo osala ki vraiment courage parce que oyo nde eko tia ordre armé na biso tala lelo batona bo bazo kanga malelo il faut exécuter bango il faut oui mais il faut voti en bango na stade de l'unité de la comment est-ce que ba organisation lelo et bandi komi opposé liboso makambwana to lobela yango mais avant est-ce que sanction oyo union européenne et pesa ki les jeunes résistants wazalendo et simba ki te bango na lolenge moko est-ce que et ça là qui pour démotiver bango. Oh non. Au moins les sanctions on va pas ça. Les sanctions on va pas ça qui bango mais tout le monde va continuer qu'au moins être actif jusqu'à présent. Nazonga sima. On va considérer qui boni sanctions au ya il y a Europe. Au moins motivation ya va européen. Ba banza ke ko sanctionner bango et ko décourager bango. Tala le long de Kobita Kwira. Ndeko na biso site Kivu. Ba pesa qui est sanction, l'Union européenne pesa qui est sanction. Mais tala le ne emotiva qui est et pas ça et pesa qui est makasi ya kobunda pour nous défendre mboka na. Donc à comprendre que lit nae ezo gêné batoana. Ce qui les congolais vrai congolais ezo azo défendre mabelé na biso. Ce qui va sanctionner yo. Oyo donc oyo zo sala ezo gêné bango. Eza na ba répercussion directe, eza na ba conséquence directe na intérêt na bango. Tala lelo bitakwira akomi donc akomi makasi koleka oya kala parce que sanction a comprendre que oya zo sala ba déclaration na ye ezo gêné bango. Au moins tala lelo bande kuna biso bazalendo. Oyo sanction de ezo pesa bango makasi tala oyo action basala ki na kichanga parce que ba comprendre que il faut ba travailler plus parce que sanction ba comprendre que oyo bazo sala ko organiser bande kuna biso bazalendo donc ba comprendre que oyo action bazo sala ezo gêné ba bande kuna biso mindele nde ezo motiver bango ba ko sala plus parce que ba comprendre que oyo bazo sala eza na répétition directe na agression ya mindele wana donc lelo ce qui va sanctionner yo il faut travailler plus parce que oyo sanction ya batwana eza moye ya ko exprimer que oyo zo sala ezo tombé directement na ezo donc ezo cassé ezo démoralisé et donc ezo étouffé ba intérêt na bango donc les lois qui tozo sanctionner ozo défendre ma ville na yo il faut travailler plus parce que ça moyen ko décourager né comportement ya madé ko na biso ba vrai congolais de père et de mère ndé dizo tinda lelo obozo muna lelo chaque jour bitakura zo sala ba déclaration banane parce que a comprendre que oyo ba sanction ba pesa que parce que ba déclaration na yo ezo gêné bango payo ce qui va sanctionner il faut payo et motiver mais nanga aza bandi alors to lobela nanga comme ah on va comme oyo bandi wana yo ya nanga to lobela yango l'Union européenne s'oppose à notre terme l'Union européenne est boyi
condamnation oya omoni elobi vie eza sacré. Mais quel que soit le mal oyo ko sa le malelo esengelite ma condamné nanga na etumu ya liwa. Mais bande kuna boni bozo analyser le cas bande kuna biso nanga umaki awa na sake vina bangweza sacrete bato na biso umaki na kishishi vina bangweza sacrete 12 millions de morts ya ba kongolo bazo kufa na bitumbano eza sacrete. Omoni batwana lelo bakomi na vitesse moko ba maîtriser te ba événement politique ezo le kalelo fachi beto ati bango na mur lelo ba comprendre que ko défendre nanga ezo eza moye ya ko impliquer bango directement na problème wana Congo tala lelo nanga azana ni pour que ba défendre ye donc ba eza moye il y a prouvé monde que Eza obitumba tozo civil lelo Eza mission ba toana ne ba pesa kinanga miso ya ko sala biso mabi ya ko buma biso pourquoi bazo défendre te bande ko na biso yo ba kufa kina saki ba toana bazaba tote nanga le kibango nini nanga zo trahir république nanga zo buma ba congolais nanga zo sala nyoso ya mabwe pona pays na biso omoni mais ba sanctionaki Benjamin Netanyahu mais pourquoi ko sanctionner te Kagame omoni e bandi na kana lelo ba bandi ko défendre enani e konane a moro nanga. Mais oyo soki nani ba kozala na makasi ya kopesa sanction na Kagame donc on comprend bien que les lois comportement na bango ezola kisake bango nde bazotinda batwana ni tuzana na Union Européenne tuzana Congo eza pays souverain tuzana droit ya kosala makambo na biso na ndenge na biso oyo bazo décider pa na bango etali biso te oyo tokosala na mboka na biso sanction wana et eza biso ne to pesier sanction eza France ne pesa que français sanction te oyo nyo se eza ba motivation macro tika makambo na yo bino boza na France il faut bolande la moto wana malgré boza na mboka na il faut bo exprimer frustration na bino ni oyo sok moto wana vraiment azo sala vraiment eza bien te nanga azo trahir Congo eza Congo nde e sanctionner nanga ministre na biso ya justice il faut aller très loin même ambassade na bango na Congo il faut elongwa bato na bazo confirmer na face ya monde ke bato na nde bazo agresser biso il faut bo chasser ambassade ya bato na baza ba bandi. Pourquoi tu as sanctionné moto pour te défendre? C'est inacceptable. Il faut. Pourquoi vous êtes à la bataille? Oyo makambo bazo sala eza moyen ya ko cracher na effort ya justice na biso soki to tike bakoloba ke justice na bino eza malade zo fonctionner te les lots zo sanctionner babandi wana babandi ko attaque biso ke toza vina ese sacré na lingina loba mabe me toza na kamera il faut batoana batika makambo wana Congo eza mboka na biso Congo eza pays souverain batoana bazana droite ya kokota na makambo na biso oyo nyoso tozo sala eza bango nde bazo financer biso te donc oyo bazo sala biso ezo sala bino biso mpasi biso to sanctionner moto azo buma ba congolais azo trahir mboka na ye ake ko travailler pour na intérêt ya ba agresseur mais ko sanctionner eza normal ni terme wana pende moro banandi batake yango eza bino nde botake bino eloko wana eza biso nde totiaki nani eloko ya probleme ya pende moro eza biso te eza terme na bino eza propre terme na bino to imite bino mais na France soki lelo moto politisien na bino a trahir bino ake na risi bokotia botie nani Poutine e comme une espèce ya 500 sanctions pourquoi vous otia ba sanctions mais toza na dota kotia sanctions na moto zo trahir mboka na biso botika bozoba na bino mais bakino bozolala batona bozotambola na kino bozotala bango boye
Mais vous avez aidé à sauter, vous avez aidé à pendant ce temps, vous avez aidé à sauter. Pendant ce temps, Costa Moutamba, il y a un géré qui est à Koko, Misali Kambouana, Nasuka. Courage, Ndeko. L'Union européenne, Yangope, Lobby, Sengeli, Wana, Ekatama, Esale, Mate, malgré verdict Oyo. Pour un militaire à Gombe Kinshasa ici et lobby, pensez-vous que Bitumbe Kozala entre Costa Moutamba na Union Européenne? Nga c'est la recommandation nanganga naza kumbata ya IDPS. Recommandation nanga et pas ya ministre préféré nanga Costa Moutamba. Il faut bolande la likambouana, il faut batouana, il faut exécution et salema. Au moins parce que ça problème les autres touchés par Rwandais, batonabango. Il faut l'andre la likambouana. Même ambassade na bango na kin. Il faut batouana, il faut bazonge pa na bango. Baza ba bandi, batouana bazo kubura. Politique bazo, tala même na gomba. Bazo recruter même bajé na biso. Na école nani na makamu na bango bazo recruter bajé na biso poko kotia bango idéologie ya ko créer ka na ville na biso ko tala makamu bazo sala na gomba. Nakil bazo recruter bato na ambassade na bango bazo former bato ko pesa bango idéologie ya ko ata ya ko créer ka na ba ville na biso. Il faut vous lander la batouana au sérieux. Bazo formé bango na makamu na bango ya bozo ba ya homosexuel. Batouana tala makamu bazo sala na mukana biso. Il faut ambassade na bango, il faut balungwa. Bazonge pa na bango. Tozane ba Congo sans ça Union européenne. Nini ne ba pesa kibiso. Tozana ba partenaire na biso, ba partenaire sérieux na biso, le ko la Chine. Toko continue ko coopérer na batouana Chine et Russie. Na Sud-Afrique, tous les partenaires fiables. Il faut tika coopérer na Batouana. Ba bandi. Ba kenda ki na Rwanda ko signer accord de coopération ya kosumba ba matière na Rwanda. Rwanda ezalaka na minere. Tala comportement na bango lelo. Donc lelo bazo confirmer na face du monde que nde bango nde bazo financer bitumba wana. Bo tika bo ba kinwa bo lalie. Bo lamuka. Botona pourquoi bazo sala ma bêtise na miso na bino bo. Bozo aider bi sauter en est. Bozo aider bi sauter. Bitumba ono tozo sibir lero. Si biso toza na ve. Biso nde porte na bino. Biso nde tozo protéger bino. Omoni o sacrifice tozo sala na goma. Toza na bitumba tozo sala lelo tozo défendre Congo mobimba. Parce que oyo bitumba ono tozo stopper lelo. Tozo défendre intérêt ya Congo mobimba. La sélection tous ba polonais tous bon na bango ba petit na biso bazo bon na bango ta awa bazana sélection ba kenye ba ugande ba nani ba eritrea ba nani ba somilan baza wa mingi me tozo beta bango tala lelo Union européenne pe bango ba bandi ko lakisa face ben na bango me bozo tala bango boye bolalie eza eri akolamuka. Il faut bo sala ba marche pacifique il faut bo sala na ndenge na biso, il faut bo landela likambo wana na mozindo parce que ceux qui botiki bango boye bako continue ko sala bozo bana bango mais c'est donc bazo considérer que biso tozana na droite ya ko sanctionner moto azo sala mabe na biso mais il faut to sala sérieux. Il faut botika bozo ba wana bino ba tozo lala. Batouana objectif na bango i balingi ba kweisa gouvernement na biso objectif na bango balingi ba créer chaos lokola chaos ya Kenya omoni lelo na lingi na pesa d'abord merci na ba congolais nyoso malgré bozo na diaspora malgré nyoso bozo civil kuno kuna me bozo soutenir biso mina bino bozo soutenir biso il faut bozo la na esprit moko ya ko défendre mboka na biso. Omoni lelo toza na makambo nyoso ya kosilisa bitumba wana. Kama ni sila tunazo, kama ni vijana tunao, kama ni siasa nzuri tunayo, kama ni raisi mwenye nguvu mwenye uwezo tunayo, me tozo pasiante ere ekozala oyo tokosisa makambo wana. Me ifo davo kubanda donc ifo kubanda kosatake na bato wana. Na oyo politiki na bango eza ya mabe. Il faut justice na biso koyoka te ba intimidation ya batoana baza ba pauvre baza na injonction ko pesa biso te biso nde ba patron na bango baza na injonction te ya ko pesa biso me bango bazo
kovivre na bango e dependa kanabiso soki to boyeko pesa bango minere na biso ba kovivre te baza ba pauvre batwana. Donc le gouvernement na biso il faut ezala na courage ya kolandela likambo omoni le nenge ibandi ko déranger omoni lelo nangaza na déclaration li sosoté alobaki paravake eza comédie mais lelo à comprendre que ma campagne va nous évoluer. Au moins, il n'y a pas de salaire. Donc, tu marques bien. Il faut, papa Moutamba, mon frère, l'année, la licamo. Au moins, il n'y a pas de salaire. Au moins, il n'y a pas de salaire. Oyo, écoute. Oyo, tu marques bien. Il faut l'année, la licamo. Au moins, même on a dit que tous les problèmes sont les pays. Oyo ko kanga frontière na 15h ba Rwanda bazolela il faut voter ngo na 13h ce qui voter na 13h eko donc eko serait ba vice donc ce que ebandi ko éclater donc ezo pesa résultat bien bande ko na biso il faut vous continuer ko si ko donc ko accompagner ministre na biso ya justice. Oyo initiative naye il faut d'abord ko banda ko exécuter d'abord 5 wana oyo ba jijaki et après e kozala message fort na babandi wana Europe après e ko pesa bango message ke pe nanga moto na bango pe ye soki tozuye jura ko ya kokangae pe a kozala exécuter na stade des martyrs faut boti yango na stade des martyrs bazo intimider bisote ezamboka na biso kongeza biso za bango te baza ba pauvre vina bango dependa kanabiso tous dependa na bango te to ke ko vivre sans bango mais bango ba ko vivre sans binote parce que minere na biso ndezo sala bango. Merci. Merci beaucoup Matondo Mingi. On va finir par votre numéro. Mon numéro de téléphone est plus 243 97 42 16 838. Matondo Mingi na baye banso balanda ki biso mukolo mwalelo to lobi Matondo Mingi pe na mukolo mwa koya pona basango na biso ya se. Ciao.